Mosala na RTG napesaka bango kaka ba 30 dollars ya mosusu mpe opesi bango mwa 20 20 mais soki olobi ke promotion par mois eh. Yo okanisa ti ba héritier baobimisa ba nzembo ata générique na osala promotion te omoni eza ba jeu eza mbongo mais bango sikoyo lokola deya naka na bango gentil nde ba 4 heures opesi bango 20 20 après tomonani suti dimanche entre temps babeta trop parce que bato babengaka bango mpe bazala soki baobeta babipenga nakozalaka natali mais deux fois naka na ndako te na libanda me bato babengaka. Eza meme pas kutu na ndosola na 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 Joe TV eza meme pas kutu ah nga nanu papouche na bengi te na banda ndenge nga ata wata na bino kaka wata te nga bino tika papouche meme na ba émission na nga ata na wata jamais wana na be kopesa rapport na Joe TV aya na besoin promo omoni aya na besoin ya promo sikoyo Yannick camarade na ye kombo na Yannick mais na ba nini ne nyonso na ba fiche ne aotya kaka héritier ah papa ngai na yo mpe eloko edefanda yango eza mosala na ngai apart kozala petit ya papouche na latin nasalaka mpe mosala omoni donc mpona koloba ke makambo nyonso wana nano ata part mosala nao liboso soki mpe bakosala babisela na rtg ngai na rtg bo rtg eza ya biso eza ya biso te mosala na ngai mpe ekotisanga rtg yango mpe eza ntina na rtg bango mpe basala mosala na bango bachaine mpe eza ebele Nga na ndaka bango te wana ba distraction. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kaka. Allo, trop bonjour, bonjour. Na raté l'appel, non, nalalaki. Ouais, na banda kobenga yo mais oya mwa Nalalaki te, nga te nalali na kati ya silencieux. Oza bien? Ouais, non, non, bien. Mais boulot, nabengelaki yo mpenza mpona boulot. Boulot bozo travailler te maman. Jael ayebisaki nga ke eh. azolongwa azosala deménagement yo eh, ozotourne te. Te ya solo asala deménagement bandaki yango lobi. Mais yo soki ozotourne te Karine. Eh nzambe pro eh. Naozongela nga ata bafani baobenga trop baokoma trop. Babenga Karine mikolo olali Karine mikolo Te naobanda nabengaki kutu mikolo yango nalamukaki na tongo tokosala na ye baelema moko mibale na pokwa. Ah, lelo? Eh, lelo na pokwa nabengaki ye. Hmm, c'est bon. Bon, eloko mpenza nabengeli yo parce que bauti otindela nga voice moko boye euh, donc conversation ya yo bozosolola olobi ke no euh, euh, héritier aza na mbongo ya promotion te yango omoni akatana na Na RTG ya voice moko bawuti otindela ngai. Hmm. Hmm. Héritier oyo papouche ngai naloba bongo. Bon, nayoki ke olobi héritier aza na mbongo te omoni te ke non akatana na promotion ah, non même pas eza non eh. eza même pas kutu na ndosola na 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 jokizi eza même pas kutu ah nga nanu papouche na obengi héritier na obanda ndenge Nga ata wata na bengaki ata wata te. Nga nabengaki kaka papouche meme na ba emission na nga ata na RTGR. Jamais. Ti wana na nde kopesa rapport na Joe Kidi aya na besoin promo. Omoni? Aya na besoin ya promo sikoyo Yannick. Camarade na ye kombo na ye Yannick mais na ba nini ne nyonso na ba fiche ne aotya kaka héritier héritier soki héritier na yango wana. Yango na ndako expliquer nayebisi nga bomoni ndenge nani Yannick abimisi generique akatani mpo ozomona promotion ba jeu. Mhm. Donc siko mutu banda osola na ye oyo enregistre ba son wana oyebi ye pe te. Te oh ebongo wana lokola na papuche bongo bongo ata soki nani soki eza kutu bako enregistre te eza voice. Hmm. Nativelaki ye. Oh. Bon, nyonso na, na WhatsApp. Si, na WhatsApp. Na WhatsApp, ok. Donc, eza enregistrement te, eza nini nyonso na WhatsApp? Ouais. Eza WhatsApp nde natili. Eloko nga nabengeli yo mpenza parce que omoni natalaki émission moko boye ya ya mère na bino oyo alobaka lobaka pampamba wana. Nasalaki émission na ye, alobi aza na ba voice Mère moko nini? wana, ouais, wana mère wana oyo bobebana soki ndenge nini wana, mama wana maloso, soki maloso oyo obengaka maloso. Awa asali nini? Alobaki aza na ba voice moko bo wana, akobwaka yango soki ekosala dégâts, babiloko moko ya bongo, ba voice na yo yango. Nga sikoyo ta batindeli nga voice wana, nakamwe, na babi: "Oh bon, peut-être que voice yango yango." Ah ok, boye banani bafanku bakomelaki nga te o abi soki aza na ba audio ozotonga soki Papouche bino mwa bongo. Oui. Ah, ke neti ke ndenge na nde koloba makambo ya promo ya Héritier, ke naoloba na Papouche. Mais soki akobwaka, abwaka na ye, etali ye moko. Même ata ye moko kutu Papouche kutu akipa même mpa makambo ya internet, epo ayebiki nga nga neti makambo ya Papouche, nga naki osola na moto bongo na bavoice. Nga mona mokonzi akoenregistre, alingaki osola na moto ebanda na ndenge. Ah, so eza Papouche, nga kutu na oloba kaka Papouche, na oloba jamais Héritier. Nga na obengi Héritier, no na banda na ndenge nga nabengi Héritier wana, eza nango baclassement na bango. Eh, pro nakipa mambo wana te na tante malamu. Soki na eloko kosala te, navandi na ndako, na profite nalala, na récupéré kina bandolanda babuzoba wana. Ata bavoice wana eza nango nini? Yo il faut il faut Eza jalousie, bayokaka nde bamona nga na Parfois ndenge osolola na bango, il faut ozala toujours mayele ya kosolola na bango, parce que na minute oyo motu nyonso azoluka détruire yo. Donc il faut ozala toujours mayele, Karine, ozala mayele. Nayebi, nazali kosala dio kidi mpo ye dio kidi mpe ayebi ye. Mwana yango kombole nani? Yannick me na banini nyonso, même na bafiche atie aya na nini wana kutu na nini na RTGA. Aokoka kutu kosala promo te. Sikoyo ye azolela basali promo yango, mabi biso ozo promo eza bajete, promo eza pasi. Yeti na RTG yanga kutu ta mosusu mpona lekisa babilo mosusu epa banani, mwa baréalisateur eza kopesa mwa ba 20, mwa ba 30, mais soki ezingi ebanda promo boye, c'est chaud. Bref, alesi emoni kutu ndenge abandaki motu na ndenge abandaki nini na générique kutu akoki même pas osala yango promo te, parce que atikaki na générique ayoyela biso mpe lisusu soki de rumbani moko boye ayaki nango yango kuna. Ndimi nanga te ke babetanga ata mbala moko, eleka nango ata te. Yango bandaki koyebisa mpo bango soki bakanisa RTG yango ya ngai soki ndenge nini. Ah, eza même pas Papouche, eza ete nga na okesango te. Babilo mosusu ezalaka kena baata mbutu mbutu na boîte. Eh, ebongo yaya wana kutu ko ebongo ebongo Papouche abimisi générique. Yango nde problème, yango nde problème. Papouche abimisi générique wapi wana? Na ezela so na banda na sololana nayoki un mois, nayebi nandimi teke un mois ekoki. Ah, eza nango, eza nango bavoice ya kala. Wa ya kala kutu nini, ya kala kutu te. Donc ouais, ya kala nini te, ya ba janvier, ah je crois ya ba janvier nini, ya janvier. Ebongo biso tobimisi générique, tabimisi générique na ye na banini na ye na barumba Nini, il faut ozala toujours mayele, ozala toujours mayele na milieu na biso. Motema mabe ekoma trop, jalousie ekoma trop, moto alinga baleka moninga te. Donc il faut ozala mayele, Karine, ozala toujours mayele. Kos'inquiéter te trop. Ah, mama ina bon, moi te na kipa na nga kutu te. Oyoko moto obi na basalisi émission, bavideo nga na batanga te, nalanda même pas, parce que bato nayebi ke eza nango mpe ka nde na biso jalousie nde ka bamona nga na Papouche na pene bakufa. Parce que otali otali oyoki voice yango ti bazo, donc net balingi babebisa olosu marché na RTG ya Ah papa, ngai na RPG eloko edefanda yango eza mosala na ngai. À part kozala petit ya Papouche na latine, nasalaka mpe mosala, omoni. Donc mpona koloba ke makambo nyonso wana nano ata part mosala nao liboso, soki mpe bakosala babisela na RPG, ngai na RPG bo RPG eza ya biso, eza ya biso te. Mosala na ngai mpe ekotisanga RPG yango mpe evandi nga na RPG. Bango mpe basala mosala na bango, bachaine mpe eza ebele te. Ngai nanda ata bango te wana badistraction. En plus même Papouche akipaka même pas komamba internet. Nga kutu namemelaki na message eloko na internet, nga kutu namelaki, nga kutu natindelaki, akipaka même pas mambo wana. Et puis Papouche abimisi générique ta nga mambo wana déjà ya janvier, un générique ebimi na décembre, ya Héritier ebimi na décembre oyo ndeye mpe. Allo? Allo? Oui, oui. Namoni esone, crédit na ngai esili, donc heure moko papa. Ça va, c'est bon. Boulot ti yo lelo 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 osala nini? Olobi lelo obengaki ye déjà? Eh, Nico nabengaki. Maxi Bio Café yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Ekodimne. Oya diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka yo moko. Explike moninga so aza na problème na couple. Explike mama te eloko ezobomisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio cafe ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi bio, maxi bio, cafe original, cafe original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso.